Shalom peuple de Dieu, comme vous le savez, au pied de Jésus, la 3e édition a déjà commencé. C'est encore pour nous l'occasion de pouvoir vous présenter les bienfaits de notre Dieu. Comment le Seigneur est en train de restaurer les vies, comment Dieu est en train de toucher fortement les vies. Aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous une maman qui a vu la main de l'Éternel, la main du Dieu du révérend pasteur Camille Moko. Elle veut témoigner, elle veut exposer, elle veut dénoncer le monde des ténèbres. Elle veut aussi parler, fortifier votre foi, vous qui êtes fatigués ou vous qui rencontrez cette situation. J'aimerais que vous puissiez être ultra attentifs afin que vous puissiez comprendre ce témoignage. Nous ne prenons pas ce témoignage pour pouvoir exposer qui que ce soit, des personnes ou quoi. Nous voulons témoigner, juste prouver que Dieu est encore en train d'agir. Dieu est encore en train de toucher. Alors je vais vous demander d'être attentifs. Vous pouvez nous joindre au numéro qui est affiché au bas de l'écran afin d'entrer au contact avec l'homme de Dieu. Et nous vous signalons que nous commençons à partir de 14h30. 14h30, nous avons culte, nous avons shuka kumigou ya Yesu. Nous prions jeudi, vendredi, samedi, ça sera le programme de réception. À partir de 8h30 déjà papa ananza kuya kumbela wakati batakupokea kama kuna même situation utachikuta même situation na maman Irène même situation ça yake nao batakurecevoir. Le Dieu qui a fait pour elle fera aussi pour toi. Le dimanche nous allons finir à partir de 14h30. Nous commençons déjà 10-18h. Le Seigneur sera suffisamment au rendez-vous. Alors pour ne pas monopoliser la parole, je vous ai dit que nous allons recevoir maman Irène. Maman Irène Mbote. Mbote papa. On me présenter comme ça à tes spectateurs Yebabino. Kombo langa maman Irène. Naza maman ya bana seti. Naza mariée. Eloko yo ekomela kinga yango na eko témoigner. Na yeko yebisa na yo muto oza kyoza na situation o na ndako okoza na loko moko na ndako zo comprendre te yaka na église oyo eza te ke to commenter église oyo eza église moko ezo pesa solution. En tout cas kindoki eza ko sala ezali yo muto ndima kindoki te kindoki ezala te yeba kindoki ezali ndebo mona nga lelo awa na zwi kimia omona nga lelo awa boye eza na eko sala publicité ya église yo te eza eloko moko te nzambe ya papa Camille asungi nga apesi nga kimia na libala na ngai kimia na bana na ngai ngande bozomona nga awa. En tout cas nabotami na famille ya kindoki nayebaka yango te nazalaki pete ki encourage na kiko yeba ki mukomo kindoki ezalaka na ndako lupango na biso na ndako na biso me tomenaka vi moko kaka boye epola biso babalaka biso te toza bana basi 5 babalaka biso te moko te asala mariage moko te basilisela ye mbongo ya libala toyebaki te ezalaki nini tomona oka normal non ezalaka ndenge wana epuis epola biso toza na diplômé te epola mosusu kotanga moi 6e primaire otangi makasi première secondaire esili eza eloko moko tokomprenaki yango te na bomwana na biso tozali kokola. Mais lelo nzambe ko sala eloko moko alakisinga ke eloko euti eza lié euti na libota na ngai na ndoki ekotaki na ndako na ngai kindoki ekoti na famille na ngaka moi famille azolela famille azolela ndako lupango biso tu ezalaki lupango moko bandeko na ngai nyonso bazalaki bango yoko bazala kote moko ngai azaka na kote na ngabo na marke na ngaka na yebi te ndenge nzambe asalaki kindoki ekoti na ndako. Tango kikondo ekoti kaka mwana ekoti mwana emoko aloba mama na mona ko lelo to bimai to kende place mo boye nde elakisi nini toke to moni pasteur alobi te mwana za mabe mwana moko tokoti basosa mwana prière famille ye en tout cas eloko nazo ebisa bino likambo esalemaki ngai yoyo ba famille to uti eza musika eza makambo ebele puis bebisi to uti kosambela eza makambo ebele mwana moko tokendena mwana moko tokomi bana mibale kindoki ekoti na ndako na niveau moko e compréhension na ndako nga na papa ti ekomi bana nyonso bazwi kindoki prière nalala na molima ba 2 semaines nalala na jangwa ba 4 semaines ba 3 semaines
nazokalanga solution te ndaku nanga na tikala kolala te na lali mo mobimbati na futa ndaku msusu 2 semaines na futi 1 semaine mais na lala nanga la molima na lala nanga na jango na lala nanga place à prière permanence ne kuma place nanga lokwa ndenge nini mais nzambe oyo azanzambe na bikama ndaku nanga koti désordre bana bakomi sala biloko moko esimbaka te tie comme incompréhension na papa divorce na papa ti suka nga moko ba pesa nga kindoki na zuki nga moko na komi ndoki ndoki sinya ndoki oyeba soki déjà omonika ka makila déjà makila mona pasteur na onoki nga mona na meli makila na butu liboso na nga na moni bato bazobi na mutu na moto na ye babenga na Swahili ni kimbilimbili moto na moto na ye kimbili feti mukolonga na melaki makila na komi ndoki za feti mne na chanda feti moko na moni mwana na ngai mutasale loko wana po akomi grand garçon ako sale loko wana ache mutu na se akokaki te boza volonté na ete batindaki ye Nzambe na moni mwana na tongo na lamuki ba papa sote iso kwa ndoto ba papa neglijaka mais mukolona Nzambe asaki kata papa na ngana esi papa eloko ngana mwana ona butu lelo na moni boye papa bisava tema to kina permanence pas na msena Nzambe azaki oyamba mukolona ya yambaka Nzambe bolingo toke to moni ye papa ngana moni na meli makila na moni boliboso na ngwana bandeko na nga o bazaki na kati likambwana na moni mwana nga moni bandeko na ngai bazo na nanga bazo kanga ba yebi ke na mona bango esalema ki likameza ki vrai ala na moni bango pasteur asambeli nganga papa eza nini papa habite eza ka bandoto babitumba papa makila nga na santi na meli makila même loko na zolo baba sai na nzai bawe bango même bando ba yango ke na chanda makila mela makana na likoshi ya mutu benga ni kabongoshi ya mutu oyo kabongoshi nde yango ezalaka sani lokola eloko amela makila na chanda ngana melaki makila wana na tongo na moni musai na Nzambe na bina moni na meli makila na moni bo nyoso na mona ki na moni na yebisi yo guzami asambela lingai abi eloko te na papa eza eloko te abi eloko to za na bitumba bondela makasi Frère Michel na la kola mikolo wana nyoso na omona ka na yaka na ka misuni abato misuni bakoyi sote ke misuni mutongo babomi ngo yo mutoza likambo suko za la ebandele o comprendre ngote na moneli ka misuni na bato na koza na ba sœur église to lia misuni na bato mo frère bandako zo mona oyo bandaki la vide monde eza na population noko na monde te na ebite ceux qui atana nyangwa ya kwakinde yambe modela nde moye bo bazo mata bo bazo kita bo bazo baluka bo bazo kende c'est ndire mouvement moko bo na basine mbana bana na mikolo na ba mutu nyoso na monde na mona kana ka chaque jour na wana bona lelo na mona kibo lelo na mona kibo na ke pa musai na Nzambe papa na mona kibo na mona ke mama sambela makasi na mona ngaka ba film na mona ngaka ba film tellement na lingi ndoki na ndako na ngata bimbo kinanda kuna ngekeza pambe keza so me koti na ndako frère ndako nyose komi désordre atoza ka tongo la muki bandiko pangusa ola muki ovandi ozo ota bal Swahili ozo ota moi okomi kilo okomi loko moko ka ya mengo na kaka makambo zali kala normal et comme ngaka oblique. Donc moi pour vivre moi kaka ambiance mo ezana ba signe belé to ko sala émission ta mukolo mususu ko sepela ta chaque jour to ko sala po moi ki ndezali solo ya lelo to ko sisa ngote to ko sangata ata une année po chaque jour bakambo ezaki sala makaka na zombo na chaque jour mais pour ya lelo to sala bo baza kawana ba mona ngote ke za akoyoka soni akobanga ndoki ezali Prenez crise koti na ndako eloko mususu crise papa zo kende azokata 50 000 10 000 par jour papa comme kende makolo comme zonga na makolo premier signe ngwana musala papa na munano papa comme azaka mutali boso mutambala comme mutasuka musuba comme bosa nae premier signe kindoki et compréhension moi sina mobali
yo moi so comme moi mbalo comme mbala za yo te yo mbalo comme moi so comme moi ça yo te c'est beaucoup comme blobo kan nengwa so nzamba za na kati te faut beaucoup ça divorce na minute so kindoki koti na ndako kindoki ata bona à 2 ans so ka zindoki alors ça le loko ya papa ya 50 ans ya 60 ans aleki mabino na mayele comme na niveau moko mwana ya mukeso ya comme na kindoki ndako comme compréhension ngana papa et compréhension niveau moko ya kolobata to comme pas musai na nzambe papa ndako to nozo mona ndako eza bien te ndako eza la kaboite faut boko so basaki afuni balé boko sa bosa lango 1 mois et comme aussi dans une semaine donc comme lien ndako comme nango o vous eza te mutu moto chalo ndako azate donc comme et comme na lo ka monde ndeza ko eza ko sana kati ndako wana monde azu déjà place na ndako wana ba antenne déjà koti biloko nyoso boza directement connecté na monde nyoso diso na to ko solanga na disolo monde de Jésus ce qui donc koti na ndako en tout cas difficulté compréhension beaucoup ta pas de salaire à na salaire bo salaire et ça musalate so bo changer ka 1000 francs 10 000 faut bo changer $100 bo changer nyoso ekei même lamba ko sombe lamba te kindoki so yeza na ndako elamba bosombaka te donc nzoto eza mutu bokomaka ndenge wana kaka bo dépendre kaka na monde o moko kotikala za na ndoki te ya komisikoyo punda obenga na Swahili nini cheval ya sikoyo komi wana sikoyo ya kosakana na ye wana cheval akome ma charge ndenge nini ya ata wapa kokene kaka alembaka te oya kozala na musala lokola papa liboso zaka papa comme c'est cheval akola muka mukongo pasi mutu pasi libumu pasi de partout rara pasi ya yo kana bien te na nzoto ya ata belindenge nini kisi ndenge na takoto hospital ndenge nini ya za ne ka zoka ndena ngambo wana zoka ndaza déjà cheval azo sala misala ya butu makasi donc azo sala misala moko so na bomoto ba kolinga ngote ata ba fu ba za payer kolinga ngote ce qui ndoki koti na ndako ndoki komaki donc ndako to komi ko ndaka bala mikina nzambe tikala nzambe eloko yo na ndako na ngai donc tout ce qui me sukaka bo sa place boy donc ezala mokolo ya reporter ce qu'on a dit na yebanana yozolo bake ozali okoma déjà ndoki ce qu'on a pas prière au bando sambela ndeni alors que oza déjà ndoki nazaki ne pas la musai na nzambe za papa spirituel nyonso na komona na koyebisa ye ya kotia loboko bondeleli yo nzambe parlenga nzambe koyeba te place wana mpona ye place ye naza musai na nzambe nga naza na nguya moko te naki koneutralize ndoki na nga moko nga nakoza desilo bi na boyi nalingi te na priere na ye ekati balie wana ekati makambo nyonso mpona ngai nalingaki te naboyaki me ye na bapriere na ye nazosutuka kaka naza na monde papa na moni nyonso ezosalema na butu na ntongo naza oblige ata na telefone nakoza na 1000 fois na prive ndako na prive ata kosomba omo papa namonaki na bongo amen mère ça va mina shiki esili maman il faut pas me souba comme un kanisa que eza je tozo sala ngina na poser question ce qui véritablement zaindo ki ba pumba ndeni po omoni ngande ndeni baluka kingai ngala zalaki sikoyo baye kopesa ngai bana nde bapesa kingai tangu nazoloba boso ndoki ba mimaka 3 jours bazo mimao 3 jours OK 4e jour moko bandi ko kende ngala zalaki koloba premier jour na lobby deuxième jour troisième jour nazoloba kaka sko place wana pona bazwa nga batilize nga nazali ko sutuka naza na monde eloko pe na isa pasteur nanga soka zolanda ngai na yebise papa nga nazomona na se trouvaka na monde ndenge na mikendelaka na comprendre kate mais bana nga bazaki na position nyoso okobenga ta garçon nga na ko expliquer nyoso mais nga nazali siko naza na monde nazolia naza na mondo bon ba ko zosko ba masquer ngai monde déclaré elle bien maman nazolo baloba mingi a ko risquer trahir biso na ba mbasser église bazalaki nebisi musena nzambe nazomona ba maman 4 na batangeli 4 ba maman 4 na omona bango na ngai nangala bango eza nini o maman ngosa ninga bite
na moko ngoko na vie na ngana ngina tanga bango na kekala alléluia kanisa na beta na pesa témoignage na tanga bango te boye ko sala bien te ngai papa kutana bango solo na bango à partir wana balongwa kina comme mona ka bana na nga famille na ngai presque na mo boka na monde mais pendant que ne ba kendeke ndoki soka linga kende okosala asala ka ndenge nini pona nga na lobi nazako sutuka na zona monde ozomo place wana nazako sutuka na zona monde bon soki ba maska kinga place wana soki mengana ko nazalaki ndoki ceci na lia na omona misuni ya bato ndoki soka linga kende alala kana se soki alali na se akosala kwa kifofa nde botakoya ka kifofa omwa kifofa nzoka ndesko azomibalusa amibalusi oya kati ndoki ebimi soki ebimi libanda sko abaluki buzombi wana a transmettre déjà buzombi wasko azui évolution déjà ya kokenda ke na monde kokuma ko monde miso balukaka nyau mususu nyoka mususu nini ya monde kuna ndenge ezali ya ke na monde. Osaki combien d'années depuis 2016 na déclaration na ngai na ba sacrifice na tika kolana nda na speaker vérité tika kolana nda kuté puis mobali nga zaiki salaire na tika kolia mobimba te tozalia na nzambi alobi ngai lokoma bese koti na nda kunanga na mo pasteur ko loko mususu azoluka bona ebi te zama kama nzambi na tikeli yemo ko nzambe azala direct na nda kunanga frère agaza sala sacrifice no ba sacrifice ya makasi ako privé binota fufu pamba na mana makala o etika la sacrifice na église nde nzambe ti nzambe ayiki kosala ke na ko se trouver na mina ko malelo e suka te tango mumba ko pesa mwana ngai mission asuka ezaki papa akufa ba me divorce esimbite ba megi nazo lobaka ka ba pesa suko leki na mwana grand sœur moi grand frère na ngai auti abebisi libana ka ni ba yoka na monde kuna aye pa na ngai deuxième ndoki aye bon ona aye susu bona zai suko mona sute ba tawana zai ko mona sute aye akoti na ndaku na nga mama tati ngai na yepa na yo na boy libala to si musena nzambe bi problème ezate bozo aye azana ndaku mai ba kininga zali ngai pa mama yo zana ndoki weso ko talo na ye na tubela na ndoki sila epa na ngai na yaki monsieur epa na ngai apesi ndoki amibale ndoki mbala ya pesi ngai bango ba yiki na monaka na komona esa pesinga ndoki azana ba jebele ndoki azana na façon moko mon frère ba ayepesa ngai ndenge apesa bana ka ba mo ba témoigner abalolenga ti nazomela abaloliti me ngamo na emoni na butu akoti na chambre na ngai omoni ngate telema tokende azui na moni na bimini bale moko etika na mbeto moko ngai na telemi na boki misu na mbeto na ngai na mimoni ngai mi bale na yeko sutuka eska zo kitisanga ndeke mo benga kombe obenga ngo kombe o kanga kaba soso apervie na yemona akitisinga na mapapu ndenge ndeke ona kitisaka akitaka kozwani akitisinga na monga na moni na akitisinga tie pa na biso na Équateur na longa lumbashi Équateur akite asali aki osala wana boiti kozonga na compagnie kitenga zongisinga ite deuxième tongo etana bi yaka opesinga suki ndoki omeminga ti Équateur ngala mema yo kilo bongana me malanga bi tete ndoki azana signe de so apesi yo kindoki bakocheo signe ya kindoki awa kashi 666 et puis on pesa misu ndoki na ndoki bamona naka ndoki ya ko mona azana ndoki bamona naka tongo talani tellement bana boya eloko na moyo lelo lekeli ngai eloko na moyo bango tu ndoki bazana secret moko mon frère mais oya mukenza basali kati na bi mama ozana si misu ngwana teje batie misu ngai bi na komi ndoki na kena moni su pasteur des infos papa na minute on a moni bona pasteur di sambela makasi en tout cas na isi papa nanga papa labi sambela na ndaku nzambe yoka mabondela ba mama sambela na ndaku sambela ba molima nengo sambelaka
nga na bité na ko sambela ndako te pour azana nguya wana te nazo keka église ba ko zo mission ya ki mission ba mwana mobile nga ko fo pesi mwana nga mission pondoki auta libanda te ayi ko sa likambo kako azana kati waza kati yenda fongola porte batu bakoti ba pesi mwana nga mbeli mwana na pe ataza ikina bazako se ba ko utiliser azaki chef makasi mais azaki nzamba azaki kati na ye alibi mama to vanda kawa te to ke ko séjourner na église ngabe église biso moko ni intercesseur ni mutu kaka biso moko butu lokola moi to mona na pasteur kaka dimanche ozo mote to sala eloko moko te tozo bimana bana makolo tina na nini awa na monument place mo bondeleza wana na monument na bifi na bifi place moko wana tel meza to chaque jour to bima 4 to ke to bondeli 12h, 13h, l'entrée de la vie. Donc, ça va prière, ça va prière, quand c'est jour, transport, ma colo, tozo kende, ba pesi mbeli ya boma papa. Pour la boma papa, aye, papa c'est as papa bisi, papa uti musala. Yam tauti ville. Ayi ko somba ba jinyoso, ba nini nyoso ko na ville, mais aye pesi mona. Comme na ndako, alongoli ba sapato pesi mona mbongo. Zoa déjà qui utilisé déjà qui préparé zoa qui est belanga tanga aussi na kiosque ngala bi yum to ville o tina ba place nene na ville ko sombelo ko noso lingo tina ka o tina mona po nini ah pour ani pesa na ke sombela yo o ni do ke vana o tambola ba mona yo ah na tiki nanga akesombi tanga o saeli papa Meli mon frère papa Meli papa libume bandi kotokaye ti 2-3 jours une semaine papa zoko diarrhée moko okoko kangote papa bengi akepa pasteur tel loko bo diarrhée sanga sambela to bondela sambela bondeli ça va nazoya ko sambela na ndako esili te papa tungisa mana diarrhée na niveau moko mon frère papa mutazo apazo le kwa mwana muke papa le la rakaka libumu diarrhée kata na raté diarrhée si la raté ti premier mois deuxième mois mon avane maman ata papa ninga zo bela diarrhée wana ngam tu na sala loko yo nana posa na zu de monsieur ya papa na bomae ngam tu na sali maman Irène to ingi to écourter un peu pour la première partie na biso s'il faudrait le dire que nous avions pris ce cas c'est un cas seulement d'illustration afin de vous expliquer que la sorcellerie existe. Alors, Toliki, beaucoup d'anaki na pasteur Camille, et puis tant beaucoup d'anaki, et l'eau n'y salema. Yango na zoe bisano akende nango pesanga tamuke. Tango diarrhée sali papa et leki. Diarrhée sali 3 mois, ils aussi laté. Papa lobi awa na rokende susu église te na vandi na ndago. Bon. Na okende église ko sala nini? Na zo bela libumu, na okie ko sala nini? Mon appel à l'obike, yé mutu a sali eloko diarrhée aussi laté. Avant lui a eu dîme a déclaré, a dit Zambé, on doit Zambé. Na pesa ka dîme chaque mois. Yo la dîme bon dîme et ça me la randa. A eu dîme na kangi a qui a pesi l'église. Voilà papa déjà sala boy, bon papa. Au quoi ce qu'ils ont papa comment impuissant pendant 9 mois. On a tout là à randa ko ba bébé. A loba ngala bi papa na eloko na ko loba te. Papa me la ba la publicité wana ba nani to kotanga koma mutu te to sa publicité te bato wana nyoso to kota solution zo raté papa le bia wa na tikeli nzambi bon obelo ko le soka ba papa makasi papa ke bela maadi mususu ma ça ele ko ne ko ça papa sala 9 mois a déclaré tant diarrhée ko ça il m'a déclaré na dîme na a pesi dîme. Et si les tomates dans la biso normali apa baba envoûtement ezo salema biloko mususu na vanda kana nzambe yo mutukati na likambo mukoma okata na likambo yo za nzambe okata na likambo ba pesi mona mission mona zwimbeli asa nango 3 jours atobola papa boma papa ameki na kaso za na image wana mbeli ya mona ameki était tuki aye ko zo mbeli wana akati likolo na ye likolo musape kata musape au deuxième. Et katala mabo mona makile bima presque 200 nandako mususu wa mke nanga mama na oki somo na kila mona hôpital mususu mke mama ko kene hôpitalité le colo de Jésus na mons tango mona lobi bongo na deuxième doki ba maska kingai
batienga ma masque ona azaki na chef mo apesaki ngana mibale azaki penza makasi azaki na babi yeke ba ya lobaka ya ko binisa risque mukomongo akangata butu bo abelela bato biso toza libanda keba na ye bat masque kinga makasi nazaki omona eloko moko te kamo ezo salema nazomona te na mbeli na ndako nazaki omona suite mais bamba misusu beloko muso leka nazaki omona nazako déclarer na bali sacrifice de nasa manda ko nga 3 à 4 fois nazako déclarer place on azomona na moni boy lelo na moni liwa mwana nga lelo na moni mona bende yeba ndoki so babomi mutu boma mutu bomoto te ba transmettre mutu taba mamu taba boy nde mutu ye wana bakangi bazura kele directement na monde ba tie o taba bamu na kuleki babo mataba nzoka mutu akufi na mona ka biloko wana na l'équipe première séance to ça tête mission ko mususu azumbeli akati musapi tanga akati musapi mwana komi bloqué lokolo moya ko tambola sur ces até mwana komo na kiti na télévision akomi distraction télévision ye moko ala kaka mukomola amoni kaka kindo ke futa kate na télévision soko za ndoki yakana sambonde la yo ekosila message ya pasteur message bondo ke futa kate mama surtout qui singa ko pasteur ninga zoloba comment la distraction kaka chaîne wana Golgotha na biso ko comprendre chaîne Golgotha to yoka anga ba chaîne ko fina tena mongaza tena interceder to esko ko tia mato makasi na Golgotha à partir ya mwana wana tanga ko mola na kiti ko shikola na chaîne mususu tia ko mkana chaîne nae to ko mola nda pasteur Camille ye moko mo papa to ke pas pasteur Camille to ke pas na ye na kobika papa la bongo c'est au distrait susu ngai papa boyaki ngala bito fana gaska moto za solution ya bito mona comme na biso tembe bo peste to za numéro bo fa pas to za numéro to za numéro te ka ye numéro di maka ezo di ma di ma television to zo rangote e di ma to zo rangote e to zo kaka te ti ni alors qu'ils are visible ba chekuna c'est ndako za na bitumba ndako soki za na bitumba même oza pembeni ya église wana mo fa pano bimoko maana okokoma te okongo ngokende be bapa ya bakomi ngokebe musala yango ngokebe makambo bimelo ngokebe maladi okokoma te ndako yeza na bitumba atoza musika ozwa chaîne oyo boy facilement senda kaza na bitumba kozwango facilement te et pour okoma kuna te faut ça 2-3 semaines 1 mois pour réponse za rapene mbala moko tango ngabite nazokende kuna na ebisa bango te na ye lundi certain lundi na ye na babesinga programme yaka mardi après clip pasteur koyamba après clip mardi na ye koya bayambinga mona ye moko tellement zalaki prêt azangaki muta kosunga ye biso yo tozalaki prêt wana papa sunga biso papa ba tout pesi difante to pesi eloko moko te ayambi biso pasteur ya tikota ki mo foi dans 3 jours dans la zone qui solution papa diarrhée il y a 3 mois et 4 na raté papa comment qui est puissant il y a 9 mois papa pour kutana papa ça qui après une semaine difficulté kaka papa zo yambate et papa avec ozoye 21h délivrer mon frère le même jour à délivrer qui est to quel andako to comme andako papa 4h non comme tu crie le quoi venir nini et on a des amis tout peut se toucher maman pasteur wana ça et lequel est papa zongi bo papa et zongi papa fois 10 ala awa esengo continue ndako na ngai kima tozali ki mo frère papa na kana eba na kana yenga na kana ngai to komi na esengo moko na moina lo ba ezate esengo ezo lekela ngai nzambe pe bonimo te kuta na pied de Jésus jeudi samedi jeudi vendredi samedi dimanche tout comme s'abonner na nzambe to pesa nzambe tout comme c'est un modèle moko lekeli nga na kati na ndako na nganda kuna na zongi eloko moko na papa na ngai to komi papa zaki msumbongo na chaussette ya bombi msusu le bloc moko mais na comme pas na 1000 francs est-ce que na saka na 1000 francs na ça transfert yondo mu transfert pesa en tout cas la kimia bana bango ba komi kimia eloko moko te bala bazongi normal dans bondo kebimi papa esili bondo kesili na minute on ko biso te ke nezaki simba te ke nyoso zako simba te mais nyoso comme simba si ko na minute nyoso zo simba
nyonso ezosimba nzambe papa Kamel nani eloko kopesa ye nakokopesa nazala nini nakopesa ye nani eloko te nzambe ndenge asala na nga ndenge alingi asala mobali na nga ndenge alingi asala na bala na nga ndenge alingi ndako na biso asala oka ndenge alingi. Donc maman Irène biloko zoloba eza vérité. Eloko esalemi nga mama naza marie nayebi pasteur Kamel te namona ye te adresse mpona zango ezalaki difficile. Bon, eloko namoni esalemi kati na ngai oyo nazoloba nakolinga mpe moninga oyo aza na problème wana amona bato te amona soni te eza nga mona aleki na televizio nayebisa yo na ye na yo kuna yo kokoleka na televizio kobanga ke soki nakina kindoki bamemanga na televizio te motu te oleka na televizio te azosala mosala ya pamba ngonga yango ya koprofite nga na moni nayebi te mpona nga na moni ngonga ya koprofite yango lokola aza korecevoir ndoki ezosala ndenge bana ye 3 jours yo moko okomona biloko ya tiande ezolima eza disposition ya moto ifo kozala olingi oyebisa biso ke moto tu aza na ka wana akozwa solution au prix ya nzambe ya pasteur Kamel solution ezozoma na minute yozalaka après yakaka na mikumbo lobi kindoki oyo nalimbi kindoki nga na boyi ndako na ngai nazomona clair te yaka okozwa solution vraiment okozwa solution mofana yo na okomante eloko nini na komante eloko te okozwa solution po eloko ekomeli nga na ndako okozwa solution. Vraiment. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. J'ai laissé maman Irène parler parce que je ne vais pas que vous puissiez penser que c'est une pièce de théâtre. C'est quelque chose de vrai. C'est quelque chose que nous avions vécu. Et d'ailleurs, quand maman Irène était arrivée, moi, j'étais dans le bureau, je l'avais reçue. C'est moi qui l'avais informé qu'il reçoit le mardi. J'avais vu cet enthousiasme qu'elle avait. Je ne savais pas que c'était les problèmes. Vous savez, il y a des gens qui ont des problèmes et qui ne savent pas où expliquer et où aller déposer. Alors c'est une porte qui est grandement ouverte afin que tu puisses découvrir le Dieu de cette église, le Dieu de MRC. Donc maman, on a témoigné, vous témoignez, il y a solo, bobi, Zamba, moni, sabiso. Zamba, moni, singai, bikamu, bikamu, on habite dans le soleil, babanga, bikamu, zani. New Jesus. Ah, Jesus, moni, la kisinga, et puis, il y a bana kindoki, bao masqué bato. Au cause de moi, septembre 40 ans. Na comme si 40 ans le 23 février. Na comme qui au compte du matin dans Mboulaana. Au comme mon colo qu'on a minute. Et je masqué le bébé si yo bon moto. Mon bala. Na ça 40 ans. Na colle déjà 40 ans. Les années tout comme jeune. Na zaki no temps na yaki ko ebate. Si vous attendez l'image sur ta côte lelo. Bonjour image na mutu. Na zelaki le kula il ko moko boye. Donc, attends la salon qui est beaucoup au contraire. Au contraire, nous tous au contraire. Les camarades qui ont le comme on est bimé na carte. C'est qui kindoki. Et c'est que le boka ya mabe, ya mabandoki, et c'est que le ko ya mabe ya logo ya solo, donc ya kosa kaka. On le beli kamate comme on est bimé du bosso. Yondo lobaki. Au sein de l'autre côté, société bloquée comme on va bika yondo iba mo bien ngote. Kindoki ko c'est la ka ba tu bakisaka ba ko bebi sayo. Mobali appétit na yo moi c'est vous avez souté bon ça la beauté mon côté papa mon kindoki a tout créer oyo o tie crayon c'est crayon qui mata c'est que ça nene o ato tie beauté nene que simbate même mafuta ko pakola ya biso soko mafuta pa ko longi que simbate même yo ko la mbeza na pe gugate ce kindoki za na ndako vraiment. Alors aimable téléspectateurs, vous qui vivez ces choses bondoke futarate le pasteur Camille a dit bondoke futarate. Jeudi, vendredi, samedi, il reçoit toute la journée. Il reçoit toute la journée et les dimanches, nous finissons 3 jours au pied de Jésus. Au Konaka et Ivi, aux cas pareil, Dieu peut te faire grâce. Dieu peut faire de la même façon qu'il a fait avec maman Irène. C'est un message, c'est un témoignage vivant, vrai, authentique, vérifiable. D'ailleurs, elle est carnaïenne en Zéla, au côté de Msaïe, et elle va répondre. Si vous posez besoin, vous expliquer, vous expliquer, même moi, nanandako. Pour comprendre que moi, déjà, comme déjà na kindoki. Il n'y a pas de problème. Ngana kanse bayambaka bato mituka bato mbongo mais papa Kamila zoyamba mutu nyonso atoza nini onga za salite onga azoyamba mutu nyonso atuka na pesa papa Kamila merci na pesi binyoso ba intercesseur merci mutu nyonso l'église ba sert à permanence ba dada
Il y a l'église, na pesi bango merci ndenge basungi biso, ba supporter bêtise ngana bana na kati église, na pesi merci papa Camille, merci ndenge atie kimenga mbala nga to komi eloko moko na ngala mbala nga oto zaki na ngote mon frère. Nango na pesi merci. Bloc 40 numéro 6 quartier Shindaïka. Nous sommes à la Roachi. On n'avait pas motoka au niveau ya gare, ya Roachi direct wala kwenda ku ya côté à Bel Air. On a shuka pa Matoleo wala on a shuka pa Rebemba ou Christ Roi. Joma Are il est akopeleka directement par Golgotha télévision. Par Golgotha pale ni mana mwa pembeni pale njo pale peko kanisa. Unakuwa tunaomba pamoja, tunashuka kwa miguu ya Yesu, tunamusi atoshe bibintu, atoshe buloji, atoshe ma complication, atoshe biote bila biendeke. Aimables téléspectateurs, nous commençons à partir de 14h30. 14h30 déjà utakuta modérateur eko na ongozi. Bien aimé kuya mbela wakati jukama kuko peut-être wakati unafika unekala kumbele unaomba Mungu. Mungu anakusaidia na on a témoigné ça maman Irène. Maman Irène, merci sana. Merci. Dieu continue à travailler à travers l'homme de Dieu, le révérend Camille Boko, que nous disons merci pour ce sacrifice et pour cette grande chaîne qui est en train d'édifier, qui est en train de transmettre l'évangile. C'est grâce à la chaîne Golgotha Télévision que le salut est entré dans la maison de maman Irène. Alors continuez à suivre les programmes de Golgotha et que le Dieu qui a commencé cette œuvre l'achève en vous. L'achève en vous donnant le salut et le repos à tous vos problèmes et les solutions à toutes vos difficultés dans le nom de Jésus. Shalom chez vous.